Émission na bino bozelaki na kosa bino te nchwaka. Tuvutula matondo kudita Tanzania. Tuvutula matondo kudita Tanzania. Tuvutula matondo kudita Tanzania. Émission na bino bozelaki nchwaka. Nchwaka. Nchwaka yangoyo. Partout dans le monde. Chaque dimanche Nzambu Télévision. Dimanche nyonso ngonga 14h nga. Ngonga 14h nga. Nchwaka tozolobela ba pasteur. Boya bo convaincre biso na émission Chwaka. Bato balongwa na ngambo mosusu bakoma na ngambo ya Jésus. Pe tozoyamba ba choral. Oyebima, toyebima te émission na bino Chwaka yangoyo. Et tobosani te tozoyamba ba artiste comédien. Ba artiste comédien, ba grand star. O ba yembaka, o nyonstu émission na bino yangoyo. Tokolanda ngo na Nzambu Télévision. Nzambu Télévision à partir de 14h dimanche nga 14h. Les années ma vraie maille. Dans Nzambu TV, Chwaka. Les années vraie maille. Émission ya ndeko Sami wa bene émission Chwaka. Na pesi nano basali ya Nzambe nyonso mbote. Toza na émission na mission. Oyo eza émission ya bana na Nzambe, ya basala Nzambe. Na msobi kombo na ngoto émission Chwaka. Atula inviter basala Nzambe nyonso. Boleka mpona kopesa likanisi ya Nzambe. Oyo kopambola bana na Nzambe. Ai pasteur nazali major ya l'armée du Sali, major Congo. Congo nazali pour soutenir action oyo Chwaka pour ete biso to relancer yango lisusu na nzela na biso ba pasteur. Ngai pasteur Valentin Bopé ya ACK Maluku 2 oyo eza émission na bino Chwaka. Responsable église na Pierre Vival et dans la quartier Nas na avenue Enga numéro 12. Tozobela na émission na biso Chwaka eza na Kikongo oyo ngolo ba ketolobela. Sabi tolobela makambo ya Nzambe papa na Nzambe nyonso. Ngai prophète Jérémie, responsable ya église à Assemblée de Saints de première année. Naza ko invité bana na Nzambe nyonso tout bazala vraiment ya kolanda émission Chwaka oyo toloba tolobela. Eza émission moko justement ya bana na Nzambe na ntango oyo tozali eza ntango ya suka esengeli todevelope camp ya Nzambe afin ke toramene bana na Nzambe na Émission na bino bozelaki Nchwaka. Nchwaka. Ok, merci ndenge na lobaka kaka chaque dimanche ndenge na esaka bino émission na bino Nchwaka yangoyo. Na kati ya émission na kosa bino te ndenge esalaki kaka lelo tomemi bino na kati ya mai. Na ebisaka bino l'eau c'est la vie. Donc ndenge ozomona to na kati ebale l'eau c'est la vie. Donc yango émission Chwaka to kopesa ngo vie na kati ya mai. Bolanda na plateau na yamaki pasteur moko ya Maluku. Na yambi pasteur moko ya Maluku. Na kosa bino te pasteur ya Maluku l'air na yambi oyi ba pasteur ebele bazo créer ba trouble nde to kotaki poto fungola to yeba na émission Chwaka. Na ke na tuni pasteur origine na yo. Na tuni pasteur origine na yo. Na bika na wanda Bolanda nga kitoko wapi. Na tuni pasteur na banino to tombola pe mboka na biso. Oyo toza Fernand na kata commune Maluku. Na kosa bino te na tuni pasteur obima wapi? Outa wapi? Pasteur explique biso ba spécifique. Wana na émission na yambaki pasteur Valentin. Ya seka à s'expliquer Bolanda nano à s'expliquer. Et après bino na régie bo réagir. Boko réagir partout. Bino bo hôtel biso na etandoike boko réagir. Boloba toba kisa nini? To tia ingrédient nini pona ba pasteur. On a émission le bon convaincre biso to comme nanga moi Jésus. Voilà à suivre Bolanda pasteur Valentin ndenge à sala interview na kata studio pour Mikolo tozana ba descente.
À suivre. Nchwaka. Toyambi yo lelo na kati émission na biso Nchwaka. Tolingi toyeba papa lelo toyambi yo za mosali na Nzambe. Bato ebele bazolanda yo bayebi yo, ebele pe bazolanda yo bayebi yo te. Papa nalingi nayeba bato bayeba kombo na yo, bato bayeba yo, ngana ko pesa bango spécificité. Merci pasteur Valentin. Ok, merci papa Sami na ya liboso ya mbonami présenté na zoke de kopesa balandi nyonso ya émission Nchwaka bisiko nyonso akokoza bazolanda biso na pesi bino mbote kolo apamboli bino na bengami na kombo ya pasteur Valentin Bopé naza mokali ya église locale ya ACK oyo wapi ezali na commune ya Maluku na quartier Bangengenge ezali na centre masse référence bâtiment ya ex-ECOP isika blancherie ya société ezalaka je crois na mukuse ya mwana. Ok pasteur nalingi nayeba olobi oza pasteur ya communauté ya ACK na église ya masse nalingi nayeba eza pasteur ya liboso yo mutoke kofongola église kuna na masse to ezali ndenge toyebaka ba communauté ndenge ezali lelo okoki kosala 2 ans okoki kosala 3 ans Nzambe pe ayebisi efeki te to changer mutu mususu to tosala bonangi nayeba oza mobandisi place wana na kati ya communauté yo tofongola cellule wana to ndenge nini. Merci beaucoup papa Sami na base que ezali na fin 2019 2014 plutôt oyo wapi nazwaki mandat il y a représentant légal avec Pascal Moukouni, mon père que je salue de passage et depuis 2014 tilelo na chaki o papa chaki nga maboko atindi ngai na bandi musala place wana. Je crois que je suis le pasteur oyo abandi église place wana tilelo naza place wana na mandat ya Nzambe à travers l'évêque Pascal Moukouni. En tout cas merci. Balandi na ndaku na ebike bokolanda biso toyambiwa bino moumbu na nkolo na bengaka bango bana bitinda ya Jésus. Donc bana bitinda ya Jésus ngoma nyonso ko benga ye ofandi 23h papa na yoki bien te awa tolalita komata moto poza mwana bitinda ya Jésus. Nde yango na lingi na émission na bino to découvrir nini oyo eza to ebombami oyo na bakato fongola. Pasteur natuna spécifique na bino na kati ya ACK. Na ACK ezalaka soki yoko fongola cellule yo otikali wana libela to ba changer kabino to batala ke no kende bunda yo moko o balobaka faire pesto. Faire pesto yo moko kende bunda. Nazana posa o expliquer no libota na Nzambe pour comprendre. Merci beaucoup. Na base que même ceux qui n'ont pas lukuta au baninga ba pasteur otoza ba na communauté ACK bazolanda ceux qui zali na ba communauté na mboka oyo ya kokumi sepe ya kotombo c'est la communauté ACK parce que na kati ya communauté ACK papa évêque a tikeli biso autonomie et un pasteur gère malgré aux gérer mais là ba principe oyo ya communauté na ndenge ezotambisa. Alors na ndenge kozaka na communauté na biso ya ACK ba makambo ya kekende kotoyo bata kotoyo loba en cas ya nécessité faillite eza quelque part mokonzi ya communauté akoki kobenga yo soki ayebi compétence na yo ke kwa renforcer soit osali mbeba oyo ezobalana te na eloko na Nzambe bakoki mpe kofandisa yo. Mais mata kita en tout cas papa na biso azakana makambo wana te. Mais pasteur natuna mo tuna mo ka curiosité na monaka kotambola ndenge na tambola ka moke ezaka ba pasteur ACK te parmi bino bata communauté ezaka pasteur akwai to na lisumu to na kobo ndenge to lobaka représentant de gala isote fanda nanu
pendant 1 mois to 2 mois toyokati recommandation nzambe koloba tozongisa yo mingi ya bapaster bolingaka te soki bafandisi yo okei oyo tolobaka na ndenge balobaka libanda paster biso toza na mokili awa ndenge balobaka libanda okofungola bona na yo donc église na yo moko ekomi omoni kuna na communauté na longwaki babandaki kotya bakale lelo nzambe apesi révélation na fungolanga mais ntango ozalaki na kati ya communauté ofongola église ya yo moko te nde nalingaki nayeba nini esalaka bongo plupart na bacommunauté. Bon, tokoki kolobaki eza botomboki nzambe akoki jamais kokende kolobeli mutu na se ya suspension oza na sa suspension osali mbeba bakangi yo na mwasi osente pasteur osali mbeba bampaka ya communauté baza na makoki ya kofandisa yo soki bafandisi yo lokola mwana parce que bayebaka mwana malamu biso papa na biso mokuna Pascal papa yebisaka biso ke bayebaka mwana malamu na ntango ya punition c'est na ntango ya punition de papa yebake o mwana ya ndaku to o mwana ndaku te alors ntango oza na sa punition papa akoobserve yo so punition esili balongoli mesure ozomemisa na nzambe mosali ndenge naloba boye libota na nzambe balandi malamu ndenge pasteur na biso Valentin oyo aseka toyambi lelo précisément aza pasteur oyo tobengaka awa na kati ya commune ya Maluku awa na commune ya Maluku pasteur na biso Valentin ya aseka précisément Céline na mas ndenge bolandaki nangi natuna pasteur oui nayebi te obanda na seka to uta quelque part si mokomi na seka to père spirituel no ebele bakoma Melchisedek aza na papa te mama te mbala moko ku tolamuka na ntongo alleluya amen bana na nzambe pasteur est-ce que okiko otangela biso place obalobaka père spirituel na yo oyo alakisa yo jeunesse tina apocalypse. Merci beaucoup. J'espère que par ton poto baloba qu'on n'efface jamais l'histoire. L'histoire va ignorer kangote. Je crois que nakoki komi kumisamo mokeke naza na parcours moko malamu na likambo na nzambe. Voilà. Na tamboli te. Que lobi nazaki boye, lobi nazaki bote. Même Yesu tango ayaki na mokili, il a fallu Jean-Baptiste azala. Jean-Baptiste a présenté que voici l'agneau de Dieu qui ôte les péchés du monde. Ngai na bandi likambo na nzambe na kati ya communauté ACK. Ba 1900 to 2000 non. To ndenge nini musala kolo. Na bandi likambo na nzambe na makolo ya Josué Mbeketa na kati ya ACK. Ça c'est une histoire que moi je dois vous dire. Et puis tango to évoluer na sa makolo na ye nde na ye kozwa mitino na rebellion te. Na bisinga na grande porte bapamboli ngai tina nde na komi lelo pe responsable na mopanzi na ngai. Pasteur obimi na naloba oto lobaka na lingala bolimbisa bandeko bokola na biso na itando balobaka na se ya makolo atata. Donc pasteur Josué Mbeketa na ACK obimi na botomboki te si recommandation olobaka mwana koki obimi. Lelo si bakende kocha maboko depuis komi pasteur oki kosala bambula combien nazo totaliser ba consacrer dans janvier il y a 2015 to ba consacrer kingai nazo totaliser 6 ans lelo ya kozala na charge pastorale. Je crois c'est ça. Tozana pasteur na biso Valentin oyo na benga kaye pasteur Valentin Pope mutu wanza. Donc moto na nzambe oyo azana ba domaine na ye. Pasteur na tu na question moka curiosité. Oui. Ba tu pasala ka mona ba domaine belé. Mais na comprendre ka te soki ba tio yo na invitation okoki côté ya na yo. Mais soki komika ka côté ya offrande. Pour bana nzambe ba pesa offrande, tu appelles des fonds.
bazolisaka yo turo nayebaka te mwa loko efandi wana to ndenge nini. Papa Sami. Mosali na kolo. Bon, je crois que dans la Bible, nous avions, bon, tout le monde a dit, la diversité de dons. Et en Équipé, parce que la confusion, ils ont 9 dons. Mais 9 dons, ils ont 9 dons où apôtre Paul a découvert dans l'église à Corinthe. Mais il y en a nombreux. Parmi lesquels, nous avons la libéralité. Et ça, c'est-à-dire qu'ils ont déjà particularité, ils ont besoin de foot à Tchemoutouana. C'est-à-dire il faut que ça camingue. Il faut lire que vraiment, ils ont dit Kabu dans Zambé. Bon, nous avons la campagne Mogo et Salama. Pasteur a dit papa, il y a un peu de Nazana collègue n'a pas quoi. Pasteur Bobaya collègue Valentin pour ça le service. Bon, maintenant que ça pour grande basala. Na quelle église mususu kakayo. Na quelle campagne Mogo boy na Monica kayo. Donc c'est que ça donc Mogo boy nzamba pesa yo kotama kamba motonde. Oui. La Bible déclare que l'homme et l'argent appartiennent à notre Dieu. OK. Et la Bible ajoute que l'homme donne que ce qu'il a. Yozana mafuta bobola okope smatuni. C'est que nous avons dans la natka c'est que mafuta ezali. C'est yo okope oyozana. Soki ozana comment l'histoire de Elisabeth na Marie. Tango Elisabeth optana Marie, moi mazaki moi Marie na Elisabeth mouvement salamaki. C'est que onction na onction, c'est que courant mobile kaki wana. C'est et loko yozana wana soko telemi bato koyoka yo. Mais ezaka ba mususu papa Sami soit kezanga ngo ezaka na ba mususu azana eloko te nzamba pese eloko te ake kosima matiti bakate nzolo kuna salolem tango kolomba yo kwa kusukali baya ya biso eza nzambe papa. Est-ce que pasteur limbisa na bimomo bande ko na etando boko na biso to fongola mo tswaka mon ke place to kenda ka botonga toto. Pasteur na ngina tuna boye na Bible bino botanga la Bible makasi. Est-ce que pasteur célibataire oya bala ta ko kiko kamba pe bana nzamba sali ba 10 ans 4 ans abala kana eke bozana eka normal na fungoli bande ko na ngai boye bino to kena na émission na fungoli muke chambre to kota na totuna moungu na kolo pasteur Valentin. Est-ce que pasteur abalate akoki kokamba bana na nzambe 8 ans 10 ans bofanda kaneka ka pasteur abalate na yeba pe pasteur bala ngamoko? Oui, je suis marié. Musapi na mona alliance ezate. Alliance. OK. To be tell pasteur maboko. Bala seka. Alliance ezate Musapi. Papa Sami na lingana yebiso no komoko. Eza lisumuté. Pasteur à Bali, to pasteur à Bali te, à Kokiko Kambéglise, to Kokiko Kambéglise te, Kokiko Kambéglise. Mais, biso penenge to fanda ka to fongola ka Bible. Toma Paul alobi, na place que o kamba bato za la célibataire na kosenga na yo bala, pourquoi na kati atangi ba masumbo impudicité, banini. Non, c'est ezali. Pourquoi kisi moboko Toma Paul? Non. Omoni sokolingo oyeba doctrine, sainte doctrine, okoken kotanga mukanda ya Hébreux chapitre 6. Au bâti na verset 1er jusqu'à 2 ou à 3. Deuxième verset de l'Église. C'est-à-dire kokanga kitambala na église, kofandisa papa boye, kofandisa maman boye, kofandisa comme eza doctrine, c'est l'ordre dans l'église. Si on n'est pas pasteur ezalaka zui ki tsatia liboso bandi bazotala ezalaka na kati ya Bible to non c'est l'ordre dans l'église ezandeka ka audio biso batamukili ngolo azwe Moïse voilà que distance ya yo na bande ya Israël faut ça ya 2000 côté pourquoi faire bisika ngo na bangote oyebi ezana tant biso tozokola to banda yo peut-être que papa ke na toilette to banda yo peut-être que maman na papa peut-être balala place moko. Mais ezana moi mususu lelo ayeba peut-être que papa okoko limbisanga akoko kosola
mokolo mone kosole moi ni ebimi ah pasteur abengi pasteur obimba kosole c'est ainsi que nous avons 5 distance nazo bete c'était na côté à mariage apôtre Paul a dit toutefois pour éviter l'impudicité que chaque homme ait sa femme et que chaque femme ait son mari mais ce qui ndeko azoka l'église a moni que yé azana mbanga kokima impudicité papa toko condamné état pasteur oui l'église lelo tala nako fungola makama mariage mukolo mususu tokanga mais pour nako fongola nako benga pasteur bo pasala na biso nazo inviter pasteur pe mususu abala tokolobela nini na fongola bino muke le roba pasteur bakoma banina mama pasteur église 3 personnes Yesu azali à 3 personnes bilonga ko yete tabu plenza mabakol mafuta basele kitoko baye eya kokoma te nzamba la singa na vision oyo azala moi sina ngate moi sina ngane sera makolo apembe oyo pasteur zo ba mosala mingi na ngamna bino nangamu na biso te nangamu na bino ba pasteur na lobi nangamu na yote nangamu ba pasteur ebele na koki boye biso loko moko oyebi ezana mbemba moko bandeko basalaka bandeko mususu toko kozala tozo sala eloko nazoloba ko bazolanda ngai Zamba bengi Moïse Zamba benga Sephora te c'est pourquoi au monde tangu Moïse a bimi pour akende na Égypte pour tana pharaon Moïse a kenda na Sephora te mais Moïse était marié ça dit appel des actes individuels mais accomplissement y appelle na vision et actes collectifs alors bato bako kozala nzinga na yo bakoki soit pour soutenir yo na échec soit pour soutenir yo na réussite le soki lelo pasteur Azuma sa tienanda à un certain temps ministère de Fungwa moi sa commune doki et boyboye tout ça est-ce que pasteur curiosité pasteur yo ba consacra yo pasteur de pasteur soko bali mwasi na yo ye pasa ma pasteur ponde to mesana ma pasteur na biso la sona bena ni na ye ba vole kanam mama pasteur oyo bali ba consacra yete lelo ba to ba ko mama pasteur na biso ba moni mwasi na yo mama pasteur boni bon il faut pas bondisaka OK mama pasteur te mama madame pasteur madame ya pasteur Francis Dedika j'étais que fou de ira chomba bozoka pasteur bobe madame ya azometa basete pasteur amonia ko contredire biloko oyo moumbu na kola zoloba émission eza na ko inviter pour critiquer na cité ba beti wana ozoka nenga zofungo azoloba bia beti cité moi si a pasteur aza pasteur te okobengene madame pasteur nakoko bakisa kosala ngana kosenge ba émission boyi to salaka na bato bazo soutenir ministère ya basi baza ba pasteur basi baza ba apôtre il fallait moi ba débat ya boyi salamaka parce que nous devons faire tout à la lumière de la parole OK ba soutenir la doctrine na verset mon côté aux ana verset moko pour soutenir doctrine non bozoyoka biloko c'est ça alors bozoyoka biloko nchwaka boye kozala surpris te pasteur mokope na koya na koti na tuni yo po mikolo to na descente si terrain donc ti tofandi boye mikolo to na descente si terrain totala tofongola po bana na nzambe babika po bible ezoloba bon peuple périt par manque de connaissance. Merci pasteur Valentin toyambaki na plateau bino mo bolandi ndenge lekaki nakosa bino te émission oyo tozokende ko découvrir makambo mosusu tomonaki bafiche bambami partout guérison miracle avec le prophète Nema Sikatenda tosalaki na ye donc na kati ya commune Maluku bato ebele babi prophète akoya na ye te mbule beti akoya ndenge nini Nema pena mutu monene boye aya na Maluku
mpona kaka mbula nanga beti ekoleka te zela suka likambuke bandele zela suka likambuke bandele prophète Nema Sikatenda aye maluku nakosa bino te kala akei koya na maluku ndenge zalaki. Merci Bolanda. Nchwaka. Merci partout dans le monde. Ozolanda ndenge na lobaka kaka émission na bino Nchwaka. Lelo prophète Nema aye awa na mboka na biso maluku. Mboko ya mbaka basakolite pambola mate. Yango botala ndenge tozali. Tozao basesa mboko akosela. Mungu na mbola ya. Ko eleka kitoko wanu. Nakosa mnaka tozosela na arrivé na ye. Dans quelques minutes, vous allez nous partout dans le monde. Ok, ça va, merci. À vous la tout ça va ingraté est organisé qu'on a pas bon maman n'a pas de cognos va accompagner biso uta cité maman bout tout comment on a maluku avant tout côté l'étape ni balé à Bakongo. Voilà pourquoi tu organisé un grand kit action de grâce par invitation et que ça la showbiz kala mingité ba pandisa ngo panza yango na ba télévision nyonso et que ça na moya main pour que ça la reconnaisse la misalo nzamba sali katanga na bokoloba naza reconnaissait pas ya Yesu wana parce que musalo d'abord ezali d'abord l'étape moko spirituelle. 2 sur les plans physiques, force physique. 3 sur les plans logistiques et la finance. Alors biteni misatu wana ya monde sali succès ya musala oyo soki na nzambe te attaque batu ko kokate attaque spirituelle faut que soit temps la présence ya nzambe ya kobondela pour tout le monde avoir résultat aussi les plans spirituels baza ko kangola mo malade za ko bika ba amba za souffrir sur les plans physiques force oyo ya ko se tenir debout du jour au jour pendant 2 mois. En tout cas il faut que nzambe asimba. Et puis sur les plans logistiques ba pandisa ngo boza témoin to tambo na bino et ça ba milliers ba dollars o et ça ko bima chaque semaine. Yango to ça reconnaissait pas ya Yesu nzambe wana et je pense que Bible lobi vaut mieux la fête d'une chose que son commencement. Vaut mieux souka likambuka ebandeli. Nchwaka. Merci. Wabo tola na riva prophète Nema Sikatenda. Tozalaki wana. Émission na bino na simno tozo découvrir makamno bal toyamba basala nzambe bozalaki. Tozalaki wana na bino elongo. Bon mon riva prophète Nema Sikatenda bolandi message. Ah, to fongola to kota mikolo toza sur le terrain. Na kimino mo plateau mukie. Toza sur le terrain. Ah, j'étais que fou de fou. José Bilele. Nalobaki sur le terrain. Bolanda ki na bilili nena lekaki honorable papier pia nalobaki ke ako pesa ba mama mo loko ya fondation ADC ndenge kaka ezalaka ba fêter inane na bango po basa inane ba mama basali inane ba fêter inane na bango nde basali inane wana ba pesa ba mbongo olamba ba pesi bango mbongo kolamba balamba biloko tout consort. Mon major Georges
Honorable Papier Pierre Nanzamou, monsieur le questeur de l'Assemblée provinciale. Alors bien Moukio bafuta kanga. Moukio na Swakalomea. Tosana ba maman veuve. Tosana ba jeune fille. Tosana ba maman. Na sali descendre sur le terrain pour te vérifier. Hein? Tozo l'agenda. To vérifier. Ndeni bande kolamba. Ndeni nezalaki. Pobo mona na bandako. Eh, Maman Marie. Maman Marie Mafouana. Maman Chantal. Oya bota Sami Mafouana. Ingénieur a dit mon le VL Kias. Maman Nabolanda Makamboyo. Nchwaka honorable la kaka lobaka ko kabola bakushi to uti kota bilenge basi to to pa mama veve ndengo zo mona o nyosu to sana bangwawa ba mama veve o ba pesi bango mongo et pas honorable Papier Pierre Nanzamou na konti ya ADC fondation nde ozo mona bazolamba babi lelo ba mama ba sepela balia ba mela bino na bitando ke boko na banaku Bokolanda biso partout, na poto partout dans le monde. Tala makomba maman veuve. Ba maman babota papi. Na solo kate. Ba maman babota papi. Voilà, wana na kei sans plus tarder. Osomona ba maman bango pe bazolamba. Ba maman bango bazolamba. Ndenge ba maman bazolamba. Zo maman. Président toi taliba veuve vignos tout na maluku mobimba maman na biso to benga ka maman Georgette maman Inkene yeyo maman Inkene lobini nazo mona incroyable ordinaire honorable salite na mboko ba veuve bazali apesi biso mbongo to fête anniversaire ba veuve tozo lia to mela masanga 500 casier voilà biloko kolia Thompson soso pioni makayabu ngombe en tout cas bana biso basepsa maluku eza ya bolingo ya bomoko to remercier merci Nchwaka merci ndenge nalobaka na bino émission na bino Nchwaka tokiti awa epa ya bamama ozomona tala esengo baza nango grâce ya Papier Piana tala makambo azosala nde tozokita sur le terrain tosali mpo bamama babota biso bamama bazalaka na biso tala Papier Piana l'honorable monsieur le questeur tala makambo asali bamama bino moko bozolanda Voilà maman présidente yoto sana maman présidente lobinini par rapport à événement papa événement somme tomona na nous te biso ba maman tozomona d'émotion posa na sauter et bien na posa na sauter papa nanu na mona te tokomi kolamba sokolami na mbongo na bino moko posi to honorable na pesi bino mbongo honorable na pesi biso mbongo apesi biso mbongo kolamba to sepela biso ba maman siko bokokuta na wapi ba mama nyonso nde bozolamba bokuta na wapi bokuta na liboso komi to sepela na biso Papier Piana Nzambo honorable na biso bokokuta na air nini bokokuta na à partir de 14h toza déjà wana tobandi kokita ya liboso oyo
du nouveau oyo ekoti na maluku maluku eloko bato basali na bango aza sisa bilimbu nchwaka télévision za radio te bolandi te bolandi nde bomoni ndenge bamama bazolamba ndenge bazosepela bazoyemba wana nasukaki wana te naketi epa monsieur le maire ezalaki na pokwa bukumesa na biso akomi na maluku na mekaki otune mwa keke spécifique ma quelque idée wana selo likanisi ya bukumestre monsieur le maire tango nakoti na fongoli nake natali ah bon nako découvrir monsieur le maire à suivre bolanda Jacques Munzwe monsieur le bukumestre ya commune maluku ndenge nini alekaki na interview na biso na émission nchwaka na yabisi yo nchwaka oyo toujours combattu mais jamais abattu nchwaka mais jamais abattu donc tala monsieur le maire na micro ya nchwaka aleki bola na ndenga lobaki à propos ya ADC ya fondation papier piana nchwaka mokonzi par rapport ya l'action merci wana monsieur le maire alobi ndenga somone la lire ezokende na bakanchwaka tofongola tokota lobi ekokomaka parti politique mokonzi yebisa bato bakolanda ntina bandako assurance na yo nini opesi biso na kati ya fondation tako monsieur le maire nchwaka otikola na interview ya bukumestre apesi likanisa abi suka ndenge azomona yango boye ekoma parti politique merci monsieur le maire wana vision na ye alobi te alobi conception na ye ndenge azomona na moto oyo ndenge ezokende eza likanisi na ye opinion na ye merci monsieur le maire tolongwe wana nakosa bino te bandeko na nga na émission nchwaka nabaki eza descendre sur le terrain tokitit plateau tofandi trop tokiti sikoyo les conseillers Joël Futi Mvemba basangani do bayombe nyonso basangani na kati ya émission nchwaka bafandi balobi o papier piana tolongola ekombo papier piana babenga déjà Boyika babenga déjà Maradona babenga leka Yesu na changer kombo o émission nchwaka fandaki na bato na bango balandri basalaki wana balandri kindia basalaki wana baodri basalaki wana kindia nalo basu ba Joseph Bilele basalaki wana ba major Georges major sans paquet basalaki doto fandela ngo penane réunion po kombo ave bima talaka na ba major bakoti makambo yo donc balobi papier piana bakomi kobenga ye bafuwa batonda donc bakomi kobenga ye bafuwa batonda kenda otuna ngoti tuluka pena bayombe tuna bango bafuwa batonda ngolo lakisani donc balobi ata sali nyonso bato bakotaka ntuma bokondime te bokondimeka mukolo okufa ndena bayombe babengi yango bafuwa batonda merci na bino nyonso bayombe Vembamba olandi te eloko tofandi biso nyonso batiti na mbamba ba Michel mama Marie oya Sami Mafuana tofandeli yango pena réunion balobi Boyika vi bakiswa boye bozomona ezoleka topesi ye kombo bafuwa batonda kadidi ya ambu bafuwa batonda kadidi ya ambu bolanda ndenge na totamboli pour la clôture à moi de la femme, à clôturer qui a un bonus à ADC, donc fondation de Koksaki inane. Bafou abatonda, totamola qui n'a pas abatonda, on a ni papier à piana, monsieur le questeur. Totamolina ye. Anga makambo émission Chwaka. Émission Nabino Chwaka. Donc tu suis bafou abatonda papier à piana, totamolina ye. Mikolo to benge bafwa batonda
mon major Georges eza bongo te major Songa mokonzi nanga eza bongo te mon major Selemani bolinga boeti to fanda ki linganga ti parce qu'il est gelor tout près du bourgmestre bolobaki to fandi na fongolit bolanda sikoyo ndenge nini atambolaki na basite akabolaki 3 sites nde bolandi atie côté ba mama atie côté ya babilenge ba jeune fille atie na côté ba mama veuve ba mama bakomo benge mwasi mokufeli mobali ba mama veuve tala nenga sungaka ba mama wana okozwa ide te bafwa batonda papier piana mikolo to bakiselo bafwa batonda j'attaque foot bozolanda bien Yaya Jimmy venanga bokoli Yadi Shimongombe eza problème bolanda ndenge siko totambolaki na honorable papier pia na nzamu bakiselaka kombo bafwa batonda kadidi ya ambo nchwaka nchwaka Jamais vu vraiment. Nchwaka totamoli obengaka pipa pokwa bokipa sweleka kebele pokwa ne bozomona wana jino baswa bomoniti bachaka tembe bomoni yango te totamoli na honorable pokwa bafwa batomda papier pia na kadidi yambo bokulaka Jean Paul bomoni yango te sepe mongali bomoni yango te nabwaka ba dédicace pokuna loka bakota ba mabongo bato bazalaka po bomona jino baswa bokulaka Jean Paul mokonza ba sepe na général to benga port général sepe Olivier. OK, merci toleki nako sabino te émission neto mesana ko découvrir batutu kidiba pongi orketi bafwa batonda sala chaîne yawa nabi bafwa batonda papier piena bafwa batonda tia sala chaîne ok batu bayeba na bango te ba grato mamoka msuba yeba te webi na kote to sene interview kama nga chaîne fongo mapena maluko botu na nani yango akamwe télévision des Salema prophète Nema Sikatenda apambo la chaîne abiso kombo Zambu télévision Zambu télévision nchwaka wana leto sukisi wana descente mbala moko place prophète Nema Sikatenda azalaki tokomi wana l'honorable monsieur le questeur papier pia na nzamu bakisela kai bafwa batonda kadidi yambo nako sabino te asali témoignage fara na prophète Nema Sikatenda donc témoignage bomo ndenge so lekati bomo na wana honorable nda so loba chomo batu na media bongo baso filmer ba cameraman ebele biso kutu poto so espace ezaki problème bozola nenga lobati
Ndenga solo bawana témoignage azopesa que prophète alakaka que non place au misala mabewe ezali moto kopela nini pona renouvellement commune comme ya sika esalama wana ay bayoka ka yete kwa ke yena ya oyo tele kwa ba ade mo sala bana atato la kina malungana bata babendele wala posa kwa ke ni siko wala posa kwa ke ba bia ba asali mo kwa ba de atato la o atato la ba après passage d'aller on a des démonstrations et puis dans le baka banda ko musika ya ba visa banda ko kermesina on va faire la belate soit kenda ba ko yé ba témoigner ba super ba kenda ba ko soit que le canaillé na ba la musika la pagati mbango na bila ko pambo za para za donc moi c'est pas na ba la Kinshasa ba na Congo donc on passe à la Nchwaka émission Nchwaka ndenge tolobaka première fois tala partout tala prophète Nema par na poto o journaliste moko alobake asala na prophète Nema ba question boy la kisanga image na mona émission na bino Nchwaka ndenge tolobaka to découvrir to fongola to kota botala ndenge na tuni prophète Nema moi mituna botala nanu bomona Nchwaka ndenge ezalaka à suivre Nchwaka mpona mboka na biso mabe na banti bino nde bapati sango bozali mieux placé ya kolobela yesu azotambola nga prophète Nema parce que bino bovivre nanga awa bane na bane chaque année exemple mpona to minimize motu te nzambe bible elobi nzambe apesaka degré ya foi na motu na moselo boyambaka baevenema na maluku me boyebi ntango nga nakitaka na nzambe na makambo esaleka eloko nga nakokoloba kaka bana nyonso bazangi out tozoya awa 2 jours je pense que na chaîne na bino pendant 1 mois afana kita na mabele awa excellence papi piano nazala kokambo télévision des esalema ekoleka pendant 1 mois afana kita na mabele awa 2 jours nalaki bino kolo yesu apambola bino donc oyo eza kaka nzambe aloba mingi mpona je pense que ntango nakoya na 2 jours oyambanga na plateau toloba mo makambo ebele parce que oyo eza télévision na biso kola pambola merci Nchwaka wana bolanditi na prophète moto na nzambe Nema sika te na face na émission Nchwaka fait que votre humble serviteur Sami Mafwana tokende mosika te nalobi mikolo to sur le terrain tokoyamba ba grand star ba musicien bokomona ba question eza ba question liboke eza ba fo batonda kadidi yambu na pesi mbote l'honorable le questeur pesi monsieur le maire mbote na pesi papi Vantoto en direct na poto boko landa biso mbote na pesi Ernest en France au Canada déjà Canada Ernest c'est bon adana kata Canada mbote et na pesi Esther mbote nani susu boza pe belé émission na bino ngoyo chaque dimanche 14h30 émission na bino ya kolanda yango merci na bino bato nyonso bolanda ki biso opesi biso confiance ya kotala émission na bino Nchwaka numéro ya ngwana bobenga boloba YouTube chaîne ya ngwana bobenga boloba merci na bino tokutani dimanche prochain merci à suivre Nchwaka yango partout dans le monde chaque dimanche Nsamou télévision dimanche nyonso ngonga 14h ngonga 14h Nchwaka tozolobela ba pasteur boya bo convaincre biso na émission Nchwaka bato balongwa na ngambo mosusu bakoma na ngambo ya Jésus pe tozoyamba ba chorale oyebima toyebima te émission na bino Nchwaka yango et tobosani te tozoyamba ba artiste comédien ba grand star o ba yembaka o nyonso émission na bino yango tokolanda ngo na Nzamu télévision
nzambu télévision à partir à 14h dimanche nga 14h. ezali ba vrai mai na nzambu tv chwaka ezali nde vrai baba landa oyo émission ya ndeko sami wabengi émission chwaka napesi nano basali ya nzambe nyonso mbote toza na émission na biso oyo eza émission ya bana na nzambe ya basala nzambe na kosobi kombo nango te émission chwaka atoza koinvite basala nzambe nyonso boleka mpona kopesa likanisi ya nzambe oyo kopambola bana na nzambe. ai paster nga nazali major ya l'armée du sali major congo nazali kosoutenir action oyo swaka po ete biso to relance yango lisusu na nzela na biso bapaster. ngai pasteur Valentin Bope ya ACK Maluku 2 oyo eza émission na bino Tswaka. Responsable église na Pierre Rival et dans la quartier Mas na avenue Enga numéro 12. Tozobela na émission na biso Chapa eza na Kikongo oyo ngolo baketolobela. Sabi tolobela makambo ya nzambe papa na nzambe nyonso. ngai prophète Jérémie responsable ya église à assemblée de saints de première année naza koinvite bana na nzambe nyonso tu bazala vraiment ya kolanda émission Tswaka oyo toloba tolobela eza émission moko justement ya bana na nzambe na ntango oyo tozali eza ntango ya suka esengeli to développer temps ya diable afin que to